Nekelanga ketch. Oh. Grâce babako na otianga panzi likolo boye ndenge Fenix ya na mukie aya kuta shimboki nesko ame po akobaye deux pack. Donc kangi nalinga te doit fumer pembeni. Po kangi na fima te. Atiki yango Fenix te elanga atiki yango na likolo ya balcon. Donc yo nde so bomba pa kangi na mona te. Kangi na na bomba po kangi na mona te, po kangi na ko benga na palais taka azanga yebi place olala. Aya place te so kangi na benga na. Tolo bano mama bobanga no te Fenix mambo. Na banga ni. En plus na otanga kombo Grâce te mo. Ndakala zina oboya mambolo. Internet nga ba vérité même si so liboso na nga loba ngo zina masa na nga. Yo ba vérité no loba obangaka bato te. Oloba vérité mo tranquillement aussi. Non, ba zini c'est on a un succès te. Zini a un succès. Zini travaille na chaîne mo na Karine, mais bayebaka zini te, ba internaute bayebi. Biso tozala na pembeni, nga na ozala wana, Jubek aza na encadrement bof. Eh, apusa na wapi? Mura ya pede. Bof te mwana posa kebeta mo tunu yo kene makati. Yo kene maso bi mwana posa beta mo tumu te fene tinga nongo na kota na bwe. Na kota na kati awa. Okay, msi akoti na porte sima. Ah, moni siko olala kaka. Ndoki bana na bazana ba mura ba Grâce te mo ba Malika. O comprendre basi moko bazanga. Pene yo tanga bakoma bato bobangaka te mikolo koma bambila. Non. Atiki ba album na bango et se sacrifier le 18 parce que album ya ndenge moko tina single. Yes, ko atie single. Bango siko feka atie ndenge single. Bango batie ba album. Bango batie ba album. Eza risque hein. En plus na bisa bango moto a changer date te. Or changer date. Toseka ye. Toseka ye. Lele ka. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, olanda ba politique ya bien, okolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka parakumando, amela grenade, oyo eza ba kinam, oyo eza ba chalicer. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oh, lieba zoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission est pour se présenter par les vôtres, Amiral Chamale King de la presse, mesdames et messieurs. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous aujourd'hui l'un de mon frère, confrère, nanga to travaillera na ye, oyo boyebi na kombo Fenech Mokonzi, oyo azalaka parmi ba charge oyo ba travaillera na Karine Mokonzi la baronne. Mesdames et messieurs, on va essayer vraiment de parler avec ce monsieur par rapport à nyonso ezoleka. Toyebi comment l'actualité dominait l'un des artistes parmi trois ou quatre artistes sortis officiels des albums ozobima le 18 décembre. On va essayer de parler avec lui, échange des idées par rapport à coïncidence wana. Laissez-moi remercier mon équipe technique vraiment qui travaille au four et au moulin. Merci à toi Guisolo pour l'excellence du travail, sans oublier Exaucé Oya Simbi machine na montage. Merci à toi notre boss chief, le grand Petou Dallas, JB Kumaluta, un monsieur très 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 charismatique. Merci à toi mère boss Temple du plaisir qui me suit depuis quelque part. Merci à toi Lipa Omana Chako, hein, les soldats des contremaîtres quoi, Massa Oba Simbi. Autorité, il y a Ibrator Mpiana, Bakolo Mouvement, Ombana Chako, très très puissant. Merci à toi mon ami personnel, Ronsard Massamba depuis cette Balobi, hein, bientôt la retour Kin. Sans oublier mon vieux Odilon Mampouya boutique, exemple la souveraine Régis ceux qui font Mouyabile, les grands opérateurs économiques. Mon vieux Chico, ma belle maman depuis Istanbul, pour clore. Laurette Compresseur depuis Paris, Christelle Beau, la femme d'affaires, Régis ceux qui font Mouyabile, les Magali Ouattara depuis Paris. Je dis encore mon vieux Peggy qui a les boss, Odilon Mampouya boutique, exemple la souveraine Guilhem Monde, mon vieux Patak ya Luanda Balobi, les 25 à Noël, mais vieux Kotaki, ata Luanda Babi confinement, aux autres de solo, par rapport à ma solo. Là, je dis bonjour à mon invité spécial, Ouais, bonjour, Fenech Amiral, Mokonzi. Amiral. Bonne santé, mon Ouais, frère. Kimia. Par la Lelo, grâce de tobi Dieu. Solo lara ma solo tout. Des fois, t'es. Oh, ba question zanga lelo ba réponse eza ya. Bonne Des santé, fois, mon t'es. frère. Ah, santé Kimia na Ngola Nzambe, nde ba mona chef Fenech Mokonzi. La Chine mobimba ba mo autorité bana membre Mama Anna Mokonzi, azalaka na Mama Anna Londres, Mokonzi. ye aza chinoise moko aleki ba chinoise to. Ebisenga chef Fenech Mokonzi, au fêté bien. Amiral pe yo, Mama Anne. Na fête pene to fête kitoko mama Anne ezala trop na mama Yvette Matondo, mama Yvette Matondo. Donc bambote na dépose ali l'inspecteur Miguel Mbongo de Salon Interstar otala biso, mon vieux Thomas Mbuya de London, mon vieux Adida Keselo ye yebisa nga na ofete bien. Donc naozela kaka bato tu balaka nga mpona fête la Chine mobimba, mama Nana Mokonzi, mama Kabibi Mwamba, Karine Mokonzi, l'autorité morale, bato tu balingaka nga mpena nabosani te mama Niclette Tampo. Donc ya yo yango wana, mama Mifi Kembo mpo otala biso siko. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Lui, c'est Fennec Mokonzi. Allez-y comprendre l'un de ma charge au travailler na Karine Mokonzi. Les jeux comme merci à mon ami personnel pour l'assistance, Olivier, les grands ciseaux d'or, Asim Mara ciseaux à Kotara ville Memling. Hein, ce moment, nous aura bien coiffé, c'est grâce à mon ami personnel Olivier. Merci pour l'assistance. Fennec Mokonzi. Kombo ya Mokonzi Fennec, on écrit là comme polémique te bozana ne bozala na structure na bino bo travailler na Karine Mokonzi ba bino ba charge, mais kombo wana ya Fennec Mokonzi e dérange ba ya te neti bazini kumbi ba muna ba nani tout wana? Te, dérange ba ya te. Donc chef Fennec Mokonzi, kombo ya Fennec Mokonzi eza kombo nazwango banda azalaki mwana moke depuis, parce que chef Fennec Mokonzi nabota na famille ya basi. Donc à l'époque père andobotaka ba basi, basi basi basi, ata bongo mobali abimi, ata so alandi lisusu mwasi, mwasi lisusu abi te, eza chef na bango, chef Mokonzi. Donc nabotama mpena banda bomwana, kombo na kutu prénom nanga ebunga, babengaka chef, chef na famille, batante, bamare, bango to babengaka chef. Okumbela mosusu na ndenge ya media ya presse. Nene internet nabi te, moni kombo elandaka, naboyi naza na kombo ama mpasi mpo namona mpasi na vie compliqué vie ya solo elandaka maimona, naboyi nazala kombo moko boye nabi te. Vraiment, c'est aussi bien. Nalongwa na Betofe parce que na mongala kombo na nga ezalaka Fennec Betofe Koma. Donc natali sikoyo Koma, Koma eza kombo koko na nga aboti père na nga, eza papa aboti père na ngai. Natali sikoyo ete kombo mpe ya Mokonzi, moto apesanga père, bon, natika yango kaka na internet. Naotala mpe concert na nga Karine ya Mokonzi, siko ngai na ye toza même idée, tika nabalisa yango kaka chef Fennec Mokonzi. Donc nde lelo mpe chef Fennec Mokonzi epesa. Donc omoni kombo elandaka lelo chef Fennec Mokonzi. Naza kose vanter te, na babulo tu nasalaka, nazalaka kaka chef. Soki motu moko azwi nga na chaîne na bango na travail, so na ye na comprendre te, mona boss wana oh, komona ka cordon. Presque bachaîne tout na montaka, bachaîne tout nga naza, elongi na nga ezala na kati, nazalaka kaka chef. Donc eza Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, lui, c'est Fennec Mokonzi. Abonnez-vous sur Congo Victoire Télévision, mesdames et messieurs. On va essayer de parler avec ce monsieur dans tout sauf rien. Te font les parenthèses au fait sur non Fennec. C'était comment approcher Karine beaucoup manel lelo nde bozalaka ne vraiment? Oh, chef Fennec Mokonzi auparavant, parce que so nalobi naloba mabe, bato bamonaka moto alokuta. Chef Fennec Mokonzi na kala na démarrer Karine. Nazalaka so namoni Karine Mokonzi, omona na odémarrer, siko kodémarrer nga na odémarrer Karine ezalaka nde mpo atiangaka. Wana volonté na nde oyeba kosala pena. Donc eloko mpe esalanga mpe nayebana na baépoque wana mpo na nde kodémarrer Karine, siko batiangaka. Bato banda kobenganga chaque fois Fennec, omona te nde olobelaka Karine akipako te. Omona le jour okóma pembe na Karine, omona kaka différent. Eya na mare moko adobenga na Londres, nabosani nkombo na ye, adobengaka chaque fois kaka so nasala émission na démarrer Karine, adobengaka Fennec. Aopekisanga, naopekisa, omona tika jour ozalaka pembe na Karine, azalaka bien. Naokende siko jour moko après nakomi sikoyo na dose soirée retirada, jour retirada ebimaki, esengaki tota tout blanc, toataka tout blanc biso tous sero wana. Grâce te mo avanda chez Karine, nga nayaka mwa Karine avanda na Kato na Lingwala. C'est pour la première fois namona Karine, nakendaka na palais, ezalaka tout blanc. Moto amema ngai mpe na nga moko boye, napesi mbote Charlie Kanga. Mpe wana moni mpe soki moto banda ofinga. Sikoyo tokutana Karine, Karine mpe atali ngai, yaya yaka nanu. Sikoyo nabangi, aosala ngai nzambe na ngai. Abi yaya yaka. Sikoyo ngai na Grâce te, moto oyebana banda kala, po Grâce tando travailler epa Grâce Mbizi à l'époque na 2014, nazalaka monteur. Monteur, ouais. Epa Grâce Mbizi na Lwanda, ngai nando monte bémission ya Grâce Mbizi, nao filme, nao monte na Lwanda, nano travaille na master na nga Refred Ngonda, napesi mbote ya miso na Paris. Ngai nazali monteur na ye. Nde sikoyo tellement biso tu tozalaka na kati ya lisanga ya chaîne wana ya Grâce Mbizi, nde toyebanaka mpe toyebanaka matika nani jeune mwa Mike Lokamba et tout, bagrâce bacristal Kabeya oza na Poto, nde toyebana Grâce. Sikoyo naye okuta Grâce sikoyo epa Karine bonne. Ah bonne, comment sinon baboye ko créer polémique sous te bonne oh nalinga la bena boyi. Boyi nayokuta Grâce te mona pala Karine boyi, tovandaka so Grâce aza kose souvenir le jour ya soirée retirada, totaka tout blanc. Ngai Grâce Temo, Charlie Kanga, tovai na coin nde ezalaka na balcon likolo. Sikoyo Karine, Grâce, papa ya baye apesaka champagne ila bango nalingaka te amela shimboki ali shimboki abomi eloko na lobo. Eza histoire vraie. Ah, tika boye ko, Fenech Mambosolo boye. Grâce basane ezalaki awa ya kala. Mais eza nga nalobaka vérité. Omoni, tokomi na fin de l'année, tolingi so baproblème na bato te. Nga nalobaka vérité, Eza vrai pe. Émission sikoyo plus naclôturer année. Voilà, o vérité eza pe vrai, sincère aussi. Na sincère, nga na hypocrisie te. Mona temps tona posa hypocrisie te. Nga nalobaka vérité ke makambo nga namona. Grâce, Grâce ndenge nanga ketch. Oh. Grâce bango na otianga panzi likolo boye ndenge nini? Fenix ya na mokie aya kuta shimboki nesko amela po akobaye deux pack. Donc kangi nalingaka te bato bafime pembeni. Po kangi na fimaka te. Grâce te, moto va na ye asisa 4 paquet ya ambassade na butu wana shimboki. Sikoyo bashimboki nde sikoyo atika yango, so atiki yango, Feneki te elanga atika sikoyo na likolo ya balcon. Donc nde sobomba pa kangi namona te. Kangi nga sikoyo na bomba po kangi namona te, po kangi na kobenga na pale taka azanga yebi place aolala, aya na place te. So kangi na benga na Ntango bano mama bobanga no te, Fenech mambo. Nabangani? En plus naotanga kombo Grâce Temo. Bon, tozongi nanu sikoyo yo koma bokomo travailler na Karine Mokonzi. Ntango sikoyo tokoki travailler na Karine, ntango toyo omona Karine aye oke poto. Naye omona bandeko Karine a travaille na chaîne na bango pendant des années oyo Karine anda kolanda salaire te. Chaîne moko abengaka soki elengi soki nini yango soki ya Zaire. Bato bacomprendre place Karine abanda kotravaille. Karine asala chaîne wana batele réalité. Karine afula chaîne wana, bato basabona mpo na Karine. Naye omona sikoyo ndeko boss wana, ntango ake na poto na mwasi nalo, aza na valeur ya baabonné te. Omoni, toloba yango. Arespecta baabonné te. Bato batalaka biso, batéléspectateur, baabonné, bainternaute, faut tozalaka na maximum barespect envers bango. Donc alobi ke soki bokose désabonné, bolongwa. Ye kutu Karine, tokoloba yosumaka yo Karine, bafinga Karine na mwasi. Nga soki nafandi, nabi ah, sikoyo bango bando ozala mpo série wana aza makasi na baanalyse. So beti eloko na poto, ngai fana beta yango analyse na kina. Nga sikoyo bamona boye analyse chaîne na ngai ebandi pam pam, parce que nga na travaille na chaîne moko boye, natanga kombo te, pam pam pam. Sikoyo bato bando ozelaka na finga Karine. Sikoyo boss wana mpe atali ngai, ayebiki ngai nafingelaka ye Karine. Aozela sikoyo ngai nafinga Karine na boss. Boss wana sikoyo avanda kaka boye. Mesdames et messieurs, Karine Mokonzi, McDonald, Karine, donc kakebeti. Kakebeta. Namona Karine aza video posta la Chine, bato babengika Karine yo na Feneki boya bandeko ri mokonzi mpe mokonzi oka Karine. Mais ande ofinga à l'époque ti Karine ezali chaîne na biso ya famille ti bo bino boyebi bacousin na nga tu. Est ce que bino boyebi bana bamama kulutu na nga tu, boyebi bana bapapa leki na nga tu, aza ndeko na ngai boye boye ti la chaîne mpe lelo to wana tovali sikoyo bamaster. Na ye ozwa idée ya ocréer bacharge ya Karine, nga le chef. Eloko yo moto créé yango? Ngam na créer bacharge ya Karine. Navandi na parler mpo na ndo osala à l'époque, ndo osala gag na abire. Wana ba vérité, parce que to clôturer ne. Voilà, tolingi vérité na transparence aussi. Donc émission pena dans lingo sala ngo pena tout au long ya période oyo tozala ngo tokoma na fin, bato oyo baka ba vérité oyo mambo eleka. Nga na clôturer kaka na Congo na yo na Congo Victoria. Nayebi te so mpe tokosala ba le 30, mais toza nano eloko na ngai aloba kaka. Donc mpo à l'époque nazosala bagag na abire. Sikoyo nazwi sikoyo idée ya bagag nazosala, mpo bagag ngai na abire ti sikoyo na publie yango te, eza na machine ti sikoyo na machine nanga. Tondosala bagag na abire. So nabi ah, idée oyo bagag oyo abire ando jouer Kofi, ngai na ndo jouer héritier. Na fille moko boye, Vanessa Musau, à travers la chaîne moko boye. Nde sikoyo nabi te, nabenga mwana, nabenga Mona, mona toke na palais, tosala mwa gag moko boye. Mona ye chinois, tozali ngai, Mona chinois na Afifi. Aza na bongo na Grèce. Tovandi nde sikoyo toyebi ke tosala, nayebi baya tosala eloko moko, tosuta na Karine Mokonzi. Toloba bacharge nga moko fondé. Parce que muna boya ko fondé. Eh, muna yo nda muna fondé par rapport à quoi? Apport ni muna sala réalisation ngai. Boboya na muna ndenge yaka blague côté ya ma vérité ka. Wa blague na devant nga aloba, taloba so naza te. Muna devant nga boya na mona yango. Natala pe émission alobaki ya Fenech petit na nga nazoi na bacharge, nga nasala bacharge, natalaki na oseka. Mais nga sikoyo naloba bainternaute nde motu baojuge, parce que na montage bakomaka directeur by chef Fenech Mokonzi, idée Fenech Mokonzi, makambo to montage, makambo to réalisation. Nga natiaka mpena baeffort na nga tout, natiaki inspiration na nga tout, na énergie na nga tout na bacharge. Nazalaka mpena su kosala su bémission. Nakomaya bana maya ndenge toki epale tosala bagag, bana maya ndeni nde tokomaya kosala bagag wana. Jema Ibele na yo mona Jema Juma, oh Feneki na otala ndeni bosala bagag ndenge asiko napesa Jema Ibele rôle nabi Jemima. Nde tosala bagagi. Sikoyo yo heure moko ozala journaliste. Un temps otuni Marie Bongola question, mais sere moko azalaka sere ya Karine, seke babebanaka Marie Bongola question. Côté mosusu otuni mpe muna baquestion mponga muna ndopesa barole. Nga mpe muna pesa muna rôle ajouer mama Emeli. Nga na ndopesa barole na film oyo azala balox, bazala na balox à l'époque, Beki Senda nde mpe toyo soutenir. Nde sikoyo nani, ntango Jemima ye, Jemima osala groupe, nasala groupe ya bacharge. Jemima abi tosala groupe, tolongola yango bacharge ya Karine, parce que ngai napesa yango kombo bacharge ya Karine. So batali bagage na biso ya liboso, tando koma bacharge ya Karine. Nde Jemima sikoyo opesa ida, abi te, Fenek, tolongola kombo bacharge ya Karine, totiaka bacharge tout court. Nabi ah, ok, c'est bon, eza mpe idée ya bien, totiaka bacharge. Nde toyaki kokoma sikoyo bacharge, makambo mpe ekoma, ekomi bafi bake poto, succès oyo ya Zini Kumbi mpe kaka nazwaki Zini. Ah, tikoloba boye ko ah. Bainternaute bayebi loy, nayebi te so loy azalaka à l'époque. Loy, est-ce que maintenant Fenek azo Zini? Kevin ayebi, ezalaka gag moko tosalaka ya Gloria Olangi oyo aobenga bato tu ya na ngai, moto tu ya na ngai. Sikoyo Zini ayaki oyamba biso, mpo Zini ando oyamba biso na baémission. Ayamba biso mpo biso toza na succès, ya eyebanaka te, aoyamba biso, ayamba biso. Banako Zini pasa na succès banda kala, Zini akoya mambolo. Internet nga bavérité, même misusu liboso na ngai aloba yango, Zini masa na nga. Yo bavérité nini oloba, obangaka bato te, oloba vérité mo tranquillement aussi. Non. Zini asengo na succès te. Zini na succès, Zini atravailla na chaîne moko na Karine, mais bayebaka Zini te. Bainternaute bayebi, bayebaka Zini te. Parce que Zini ntango akomi koya oyamba biso na chaîne ya Nicolas Mokonzi. Mpo Zini aya koyeba na internet Nicolas Moko na porte parole Nicolas te, Nicolas nabaka vérité. Fin de l'année, vérité. Nde Nicolas akomi oyebisa yaka toya koyamba bacharge, chaîne yango ezomataka na nkombo na bango. So nayambika bacharge etalamaka, nde ayaki koyamba biso bacharge. Ntango ayambi biso bacharge, ntango ayoyamba biso, nde napesaka sikoyo Zini rôle. Nabi Zini, yo topesa rôle, bato balanda, bazonga bagagi moko tosalaka ke oyo tobetaka histoire ya Le Bogar na Gloire Olangi, oyo ya na ngai, ya na ngai, bato to abengango bayaya. Nde sikoyo na bizini, yo oza producteur, ngai na joua Le Bogar, omwana barole ngai mwana komi mpona taka eloko no moko otiaka eloko mwa liko, mpo ngai tika ozala rôle asete ya bacharge. Ngai na bacharge to bagagi tout na ndo tiaka, parce que nga moko na opesa barole, na olinga opesa rôle ya mabe te. Nga sikoyo naza Le Bogar. Siko bien bamusicien bavandi na toyemba, nde siko Zini tozalaki producteur, nde mpe ayaki koaccepte kokota na bacharge. Bato mpe bafingaka ye: yo mokolo boye oye na bacharge, yo boye boye. Aacceptaki nyonso. Lelo mpe aza oyo azali papa Veri Veri, succès akomi makambo na ye. Nzambe papa mboli na bafere na akoma kosala. En tout cas toza reconnaissant avec Karine. Lelo même si babiso chef ndenge mokonzi toza na biso, toyebaka na biso mwa 4 ou 2 personnes, mais ntango toyei kosoutenir Karine mokona Karine, natikala même pas kozata téléphone abenga: oh mami, lukelanga quelque chose, mpo nayebi ke na la Chine baza wana mpo na yango. Donc c'est ça, eloko wana nayebisa bato, tozalaka baingrat te, tozalaka baingrat te. Moni ingratitude na vie eza mabe, c'est ça. Lelo oyo nga na reconnaître Karine Mokonzi, la Chine bayebi bagrâce te. Mosoki lelo bareconnaître Karine Mokonzi te, ça n'engage que eux, mais ngai naza reconnaissant envers ma sœur Karine Mokonzi oyo asali biso lelo tokomi amiral. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Lui, c'est Fenek Mokonzi, mesdames et messieurs, allez-y comprendre boki comment ce monsieur apesi histoire vraie. Balobaka mosu azobeleka mbakosa, mesdames et messieurs, eyebana azoloba aloba vérité. Donc ok, voilà, sur Congo Victoire de partout, vous sentez vraiment que ce monsieur, il parle avec son cœur, parce que azobeta ku monoko te. Ntango aloba na baprécision, ntango na bakomba bato oyo bayebi, bato ata bango eza te kaka na bango mabe, baso na bango mpe bien, nayebi azalaka bien na Zini, nayebi azalaka bien na mutu na ye, comment, Muna. Donc aba vérité eza vrai, donc ça n'engage que lui et déranger bato te. Ntango sikoyo tolinga mpo Muna akomi sikoyo, mpo Muna soki nga naza chef ou soki naza fondé, Muna fo aza président. Parce que idée ntango nazwi yango, ye apuya ye nga. Ntango nabi Muna toke ndako, tokosala bagagi, tosoutenir Karine, idée ne mpe eza bien, Fenek, tokende sikoyo yango. Soki nga nazala chef, Muna azala sous chef. Soki nga nazala président, Muna azala vice président. Donc c'est ça. Soki Muna mpe alobi ke aza président bacharge yango mpe mabe te, même so azali vice président. Voilà, mesdames, vous allez y comprendre. Maintenant tofongoli parenthèse, tokoti na makambo ya Karine Mokonzi oyo biso oyo botravaillaka na ye de partout. Baotala biso, yabi koma makambo elekaki ya Karine Mokonzi ya mariage oyo bolobelaki, oyo Fenek bofinga bato, Fenek kosala bapompage, olobi okobeta bato makofi. Mais subitement lelo, tous on a compris que Karine Mokonzi babongisa na Tigre. Fenek Mokonzi osenga Tigre pardon, pardon plutôt. Oyo obetaki makofi, est ce que ozwaki précaution te avant oyo banda osala bainjure to bokobeta aire mosu ya bolingo bakobongisa? Vraiment. C'était quoi vraiment? Omoni. Émotion ezali na ndeni ntango babongisi? Émotion na ngai, nandimaki. Donc omoni nga eloko kaka na retira na makambo to libala, bato bakotaka te. Bakotaka te, lozwi leçon. Biso leçon nga nazwa yango wana. Lelo biso to remplaça famille biologique ya Karine. Karine na basœur, na bafrère, barama bazali, batania bazali, tania mokonzi, bandeko baza ebele. Mais biso lelo batania bakoma yango mpe baotuna, balinga bazwa nouvelle ya Karine, babenga biso Fenek, mami sikoyo ndenge nini? Considération wana nde esala biso déjà bien. Nandimi te, amiral, wana basœur, oza na bapetite sœur, bacousine mpe bazali. Okolinga te omona cousine na yo eloko moko boye, mpasi moko boye ekomeli ye. Bazonyokola ye. C'est ça. Soki omoni likambo ya mosika, amiral, ezalaka mabe. Sango ya mosika eyaka mabe na matoi. Ça fait aussi mal, très mal. Babengi yo amiral kutu boye, or kutu baza bango. Biso tozwa bapele, Karine kuna aza bien te, Karine kuna babengani ye le 24. Bavideo ezocircule. Karine babengani ye le 24. Video basala na ndako wana, bazomela. Bamela bashisha boye boye. Karine, Karine esa biso vraiment mpasi ya makasi. Mais eloko mona asepelaki, Karine Mokonzi atikalaki koloba te. Biso tosalaki oyo tosalaki parce que toye choqué, eshokaki biso. Ngai Jubek, moto mpenza apelesaki moto, parce que biso totanda ozela, toyando bato oloba nano te, tozela nano Karine aloba. Tobenga Karine, Karine ayambaka te. Tosala to asalaka nde Jubek ayai. Fenek etalinga te nga mpo na sœur na nga. Natumbaka zamba, Zaire ezika. Zaire ezika. Oyeke nayamba Jubek mpena boye, namona bango odemaki feli wana kutu niau boye boye, nalingi ete aloba aloba. Nga mpe natali mpe, ah, akozala mpe na raison. Nga mpe nalandi ye, natala mpe kuna Munasiko akota yango te, Jema mpe akota te, Jema ndo oteyela kaka ngai na ye ya chinois na ye Zinikum mpe kuna afâché. Donc tolobi, ah, tandis que odémarre moni ngai nasali pompage wana, ezali te gag, ezali sketch moko to na ndo osala, ezali nde kanda. Kanda. Ezali kanda na otala sikoyo, nata sikoyo moto yango sikoyo oyo toolobela. Aza sikoyo yo olobele na monoko, est ce que ozala mpe na makofi po bato ebele ya makasi? Ya okomisa message na bafaçon nyonso. Des fois te, amiral, oyebi bato ebele so te, la plupart ya bato makasi to toyeba bato oyo tu bavimba, balobaka trop te. Sisi, balobaka trop te. Azoloba loba trop te, koloba nde ezala mpe biso ta mikie trop, koloba blabla trop. Mais sikoyo naota sikoyo jo oyo so nalobi nayela ye na ndenge ya boye ya koloba boye, akosala nga mpe nasala daya bapompage mpo nde naofinga soro nango ezali nayebi dayake akoya. Kidi okutani na Bandal. Akoya mpe biberon, akoya mpe babeti na ndenge ya Bandal, ozwi mpe nkuba na ndenge osakana te. Nabi, ah, jo il faut mpenza nasala ye bapompage banini, mais na nde obanga, amiral. Mais so nosala oloba bongo, yo kobeta osita pompage, émission bato baloba fort. Sikoyo elo ekata nga sikoyo souffle. Jo wana amayele aye, Fenek abengaki ngai. Abenga yo pena? Abengaki ngai ntango bapreuve. Yo pena mokonzi preuve. Mesdames et messieurs, nous sommes en direct sur Congo Victoire Télévision. Nalali bon, nayebi te telefone ekopela mwa moke. Abengaki nga pena. Voilà, Fenek, est ce que naotala bavideo no nde boyebi bobenganga niau na bemisa mabende bafutaka ba 1 euro? Elekela yo. Est ce que okobunda nabi abafeli? Nasepeli nde boza nano ensemble na Karine Mokonzi. Wana appel vidéo to appel normal à WhatsApp? Normal, Karine tabenga. Omonaka tozala bina sere na biso, abenga pena chef Fenek Mokonzi na eh Fenek, est ce que okobunda na papa Feli? Okobetanga na ndenge osakana te, kolanda mamwana te, biso toka monoko ya pamba. Abi na ndota bino na oseka na ndenge osakana te te. Namoni ke Feli Tigre abi Fenek, nga alobaka te, na otikala mpe oloka te na tele, naleka naloba. Donc nga na en plus aozala déjà na décembre, tozala na ye, totambola mpe na bofu na biso ndenge sonoka mo. Bofu na bino sikoyo? Bofu na biso, tolongoli ye kombo totiaki wana. Donc aya bofu na biso, totomboli bango ba longue vie, bazala mpena bakomela. Donc c'est ça quoi. Mais tant sikoyo sentiment babongisi bongo par rapport nyonso nde elekaki, sikoyo leçon nini oyo okozwa na makambo ya Karine? Nga leçon frère na yo? Oyo nazwi kaka mpo na Karine te, nazwi na vie tout nde nazalaka. Limambo ya libala bato bakotaka te. Bakotaka te. Nde liboso ndongo cette fois-ci okota ya susu te. Bakotaka te. Oyo nasona pa Feli, yoka ndenge. Bobetaka bebisa bato babete ka ya pamba. Mesdames et messieurs, nous sommes en direct sur Congo Victoria, toyoka ndenge Fenech azosona pa Feli. Natali kaka bi bonjour, tokotaka na kini tokokani ka makofi te banda ya adani. Papa Feli, eboyi oyo na biso toanikisa Zaire. Nga nayebeki tolinga sikoyo oloba. Toanda oluka sikoyo toyoka yo voix na yo mpo na oloba te. No mpe totala video na yo te. Biso tokoloba tozocomprendre makambo wana. Bon, nde kaka bino boloba na bino, boloba na bino. Après, c'est normal bodéfendre mami na bino ka boyebaka. Donc boyebaka okima makambo. Ah, Papa Feli. Non, Fenech, là c'est bon, tout le sujet déjà par rapport à lumière aussi. Lumière pena. Mais tout ça non clair. Makambo nyonso ya Karine, est-ce que baki na problème de vrai aussi, ba arranger tout ça qui moi j'ai par rapport à Base? Bazalaki na problème te, ezalaki kaka famille. Famille, hein. Bayokaki nde bato trop. Voilà. Famille bayokaki bato trop, koto mwana bino abala Karine te, koto boye boye boye. Nde bamoni makambo ezolobama trop, babi te topemisa nano. Bapemisaki Karine, betana mwana tour, kosama bato mwa eloko mwa boye. Mwasi to mobali batika kozala na problème te. Omoni ke lelo bazongani. Sikoyo bazozo to esali bango pasi. Oh, ba Grâce Temo. Ela fi mwa boye en internet komona Grâce Temo. Alobi ke o ye fa bima kaka na Feli ndenge oyo ya siko. Non, namona mwasi niveau ya impudicité. Aloba vraiment bon, c'est pas aussi respect. Alobi eh Feli ntango azoya, il faut nabima na ye. Siko so abimi na Feli, ye nda osambwa parce que mwasi mo biso mibali eh. Tosambwa mpenza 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 te. Mais yo mwasi soki babimi na ye, alobi ke il faut abima kaka na Feli po asukisa Karine. Est-ce que Feli pa kondima osala eloko wana? C'est ça. En plus, parce que biso tozala na pembeni, nga nazala wana, Jubek aza na encadrement bof. Eh, apusa na wapi? Mura ya pede. Bof to mwana posa akebeta motunu yo kana makati. Yo kana mwana sabi mwana posa beta motunu tsefene tinga nango na kota na boye. Na kota na kati awa. Okamsi ya koti na porte sima. Ah, moni siko olala kaka. Ndoki bana na baza na ba mura ba Grâce Temo ba Malika. Ocomprendre basi moko bazanga. Pene yo tanga bakoma bato bobangaka te mikolo koma bambila monaka na paleka bekoroko bomi bombila kaka. Bangana wapi natambola te, na boîte te, bar na vanda te, namona rare. Ebo pale so badekifuka ata sa pale sans pourtant ki yoyeba. Bien ba ox. Eh. Bien ba ox na porte na ndenge osakana. Voilà, mesdames et messieurs, to fermer ma parenthèse par rapport à Mamba Karine, to koti siko makambi, tu sais wa chroniqueur oyebi date le 18 décembre oyo. Il y a quatre artistes, Koffi Olomide, Fally Ipupa, Héritier Watanabe, Toyo Toka Suna, Ferre Gola, Nto Yamba, les bocards de la presse a confirmé Ferre problème ça signé le 18. Date le 18 wana. Pourquoi oyeba nani abandaki artiste, parce que to to confirmer so bapandisango. To mais koza peu clair. To lo ba vérité eza bosolo. Yo yebi artiste nini abandaki le date le 18? Mutu abandaki mama date le 18 eza Fally Ipupa, Voilà. Karine Mokonzi. Oh. Tika boye ko. Nga na ba vérité. Oyebisa nga na ba vérité na bande. Lelo binga ba vérité. Deuxième Karine Mokonzi. Eke Héritier te. Ah, tika boye ko. Bata bata ba fâché mabe. Oh. Mais mutu abanda mutu ya liboso parce que ozangisi date, voilà. Nga mpe siko na informe yo na émission na yo. Karine mpe aotisa le 18. Natala oni na page neka kuta avant-hier. Kaka na page. Sikomeki ya Karine Mokonzi sikoyo ye mpe alinga compliqué bato. Azongo buna na bato, toyebi ye mpe akomi nde koyemba, mais aza vraiment chanteuse te. Bien sûr, bon, tozala clair ko ayemba so toyebi toline Karine na mosala, toline etake chroniqueuse oyo balanda biso de partout, moto moko acontredire nga, mais akoma mpe koyemba taka Koffi kaka mopao andima ye. Cindy azoyemba singe na kati ya Quartier Latin le 18, bakomi lokola 4 artistes, so bakisi na Karine bakomi lokola 5, so eza ndeni na terrain na Kini Fenech. Rendez-vous kana bafle, toyoka sikoyo nani akobeta, parce que biso toyebi tozela Karine po Karine akobinisa biso. Donc Karine azoyemba chant oyo toni na comprendre peut-être eza ya décalé o rumba o toni na comprendre peut-être ekozala nini eza donc la Chine, nayebi ke chaîne oyo la Chine etala biso mwa trop. Dans la Chine pena bozela le 18. Karine Mokonzi. Disque te ya moko te na oloba. Oh. Na YouTube so woni leader mo abwaki, mutu ta cliquer. Mutu te a cliquer oh leader moko boye abwaki à part Civil Leker ko cliquer. Oh. Partager. Karine Mokonzi ko cliquer, o partager. Ba otu batikala na le 18 bayokana te kaka nde na oloba. Mutu moko to ayoka. Mais kolukuli ba problème oluka bango ba ba koma boya te Fenech. Ozoka ba problème na ba invité na o. Ba invité net banani. Ba artiste na ba misale 18 te. Nga sikoyo nde rendez-vous eza concert, nga na kokita na terrain le jour wana moi. Micro baladeur. Micro baladeur. Eza koyinda jour wana 18. Ekoyinda sikoyo, totala nani yango. Mpe basala lokola bavie na biso, loko defa bando osala so disque biyi batie na babaffle mpe victoire mpe osanisi tozoka awa, toyoki awa, toyoki awa, toyoki awa mpe zonga kwa tembe fo esila. Azongisa oteka na presque wana Diego Musique. Franchement. Akanga ezalaki wana. Parce que le 18 eza mpe ya koyinda, toyeba nani aza nani. Na yole alobi nani yango aza na public, nani yango aza na makambo. Omoni sikoyo komba na sikoyo tokosala ndeni, tolongolaka basi, tolongoli. Tolongolaka, tolongola Cindy, totiki mpe na Ferre, Fally na Héritier. Sikoyo omoni, nayeba te yango naloba, Héritier oliaka na ndako ya Fally te. Fally mpe oliaka na ndako ya Héritier te. Héritier, soki oliaka na ndako ya Fally, yebisa Nana Ketchup apanza sani wana. Miziki mokolo azalaka te lokola de osigne. Osigne, osigne. Fally mpe. Na Ferre peti. David mpe abomaka Goliath. Oh, tika boye. Mwana moke keba mpe mokolo mpe azala zoba ya Miral po yeba. Ezalaka yango mpe, mais Ferre mpe azala na oyo baFerre te, otiaka Fally apamba na Héritier. Ferre mpe obimisa mpe. Papa Hervé, Papa Hervé sikoyo ye. Mais bokadi aposa confirme yango. Wana mpe na biso kwa Papa Hervé mpe aza na kati. Sikoyo il faut sikoyo bato bayebaka. Toyebi Ferre kola kuta alingana kotia babiloko te jour mona, mais cette fois-ci aose mpena tie date moko oyo tobengaka lokola moto babundaka nde na komba Fally Ipupa. Sikoyo faut oyebaka ke bango babwaki. Babwaki. Banda kala botangi mpe Robino ta abwakaki. Robino ezalaki déjà eke ezobeta déjà goûter. Baobeta amiral oyo baosila te. Banani? MPR. Ah, bafrère na biso MPR. Bana Matete wana mbolo. Mbala boni bakobenga yo semeki? Yango nde tokobina biso, tolata kaka bongo na bongo. Non, félicitations ba MPR, ba travaille bien ba artiste wana. Wana bango balada likolo, siko bango bakangaki déjà. Siko tootana ba leader wana tu batikali wana, nani tokoyokele 18? Soki tozonga, tokabwana na biso na le Fenec, toyokaki message ya Fally Ipupa ndeke déjà ezomona album ya Fally eza neni. Toyoki déjà désolé, toyoki regarde moi Ferre Gola quand apesa biso single, parce que eza chanson moko na générique. Héritier eza album, eza bachanson. Fally eza album, hein, si je me trompe pas, eza pas album. Maintenant sikoyo nde omona déjà toyoki bandambu ndambu wana baalbum yango ekende ndenge etanke yo asa analyse. Non. Atiki baalbum na bango ese sacrifié le 18, parce que album ya ndenge moko tina single. Ye sikoyo atie single. Bango sikoyo Ferre atie ndenge ya single. Bango batie baalbum. Bango batie baalbum. Eza risque, hein? En plus nayebisa bango, moto achange date te, or change date. Toseka ye. Toseka ye. Lele 14. Le 14, hein? Le 14. Dans 4 jours moto achange date. Lele 14, lele 14, donc dans 4 jours, mesdames et messieurs. Toseka yo parce que totinda ye bino te. Lisolo tokomi na biso na suka. Vie na biso Wera kote kuna, JB kuna. Bavia na bagrand. Batondisa bastade. Bitumba pena ya polémique lelo ya te, bitumba ekomi ya bavie, kosomba bavie wana sokomi danger. Mpe basala ezongi, abe basala ezongi, le roi de la forêt akobeta Zénith. Koffi Olomide nde apusi yango. Apusi. Ekomi nani, octobre? Ekomi na septembre 2021. Nasali mpe kaka bien mpo tokende. Donc esali bien bien, ekosalama bien, vraiment, vraiment, vraiment. Fenaki tokomi na suka programme ya chaîne na yo, badédicace na yo. Merci na yo mpona temps nde opesanga na leka mission mpe nasepeli, émission eza classe. Merci beaucoup. Félicitations. Merci beaucoup, mon frère. Merci, on est ensemble. Parti te, oza na motu te, oza poye, donc oza pena na kasa, c'est bon, waloka biso te. Vraiment, vrai dire. Napesi mbote na bato tu batanga Rossi Biberon, l'artiste, merci pour l'assistance. Lloyd eva derrière la caméra. Vraiment. Na devant. Ouais, veut dire quoi? Bato tu batala biso, mama Henriette, mama Henriette FMI, Communauté internationale, inspecteur Michael Mbongo de Interstar, mama Anna Mokonzi oleki bamama tu ya la Chine, ça n'engage que moi. Oh. Mama Yvette Matondo, mama Anna abi. Aleki bamama nyonso. Atotinanga na sindi kumbi $800 moto tokabolanga kala te, abi esila pene so esili avant le 24. Abakisi mosusu mpona Noël. Mpona Noël, donc le 31 surtout asumbongi na mama Yvette Matondo. En tout cas ka bon na bwaki, en tout cas merci na. Vraiment, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Tout propos de cette émission, ça n'engage que mon invité, mesdames et messieurs. Vraiment, nous sommes tellement ravis de partager cette émission avec vous au Botal Rabiso de partout. Laissez-moi vraiment remercier mon équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi Guy pour l'excellence toujours, sans oublier Exaucé Wassimi Machine en montage. Merci à notre boss chief, le grand pétrolier Dallas, JB Koumalou, un monsieur très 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 charismatique, très poussant, très humble. Merci à toi, mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemple à suivre. Mère Boss Temple du plaisir qui me suit depuis quelque part. Merci au Mbana Chako, Bakolo Mouvement, mes frères. Nous sommes toujours ensemble. On va rester toujours ensemble. Au Mbana Chako, Bakolo Mouvement. Merci pour la colis, mon ami. Hein, Tosalara Ndete Yokanaki. Merci à toi, mon vieux, le grand opérateur économique, mon vieux Chico Mabelema. Merci à toi aussi, mon vieux Régis Sokifumu, Yabile, les Peggy qui les boss, Kenny West, garçon de la ville. Levis Kiteba, garçon le depuis Istanbul, sans oublier Christelle Beau, la femme d'affaires depuis Paris, Laurette Compresseur, R10 Kapinga depuis Luanda Babi, tosalaka nde toyokanaki. Merci à toi Patricia Chungu, l'étoile filante, mesdames et messieurs. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria. Au revoir. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Okolanda bapolitike ya bien, okolanda bamiziki ya bien. Parole de Rwanda kaparakumando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo bazoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check.